Bana poto. Bana. Bozela. Bana poto bana ki. Ah, bokanisi nakoma te. Nakomi. Kande nga nakomi. Kande mpe bashana yango ekomi. Bashana yango ye. Shelby TV. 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 Eh, soki olingi omona bilengi ya ngelingeli osepela ndenge nanu moto moko ya libota na yo asepela te isifi nge baka kaka liboko ange yai ngeme dobi ka place bamesone ka s'abonner oyo naloba botosaka oyo bino mpe boloba nga natosaka donc désormais chaîne moko ya sika eye koedifie bino eye koteya bino eye kolongola bastress etoli conseil parce que esika ya nzambe azalaka eza esika oyo bozoba ezalaka te tokolingaka biso bato tokolingaka théâtre congolais naosenga na bafan tout bato tout botala biso na youtube bosabone na chaîne c'est vrai vrai Eh, babi bosabone massivement maleme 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 na chaîne VTV. Eh! Mama eh! balobi eh, tokosama kitoko désormais so oza mposa komona bafilme ya kitoko bagagi Selfie TV kuna okozwa bateatre ya bien bagagi ya bien nyonso ya bien journal ya bien makambo ya mboka na Selfie TV nazozanga na yo nazobenga na bino nazoevite bino nyonso boya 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 bosabone massivement wana wapi na Selfie TV na Selfie TV bokozwa makambo ya bozoba te bokozwa makambo ya mabe mabe te kasi awa eza nde ba innovation ya suka bafilme ya bebo bateatre ya bebo baemission oyo bolingaka wana oyo ekomatisa bino mafuta mpe oyo ekolongola bino bastress eza wapi awa na Selfie TV Ah, biso nalekisa mpo na Selfie TV. Shelby TV na makambo toyebi biso nyonso na Shelby TV tolingi tokokoma ndenge ngai nakomi na micro tokokoma tokosabone ndenge ngai nasabonaki biso tout o oh, nani nani boya komona bango na kati ya Shelby TV bagage ya kitoko ba télé-réalité ba théâtre ya bien ba émission s'abonner na Shelby TV oh bana mai Bondimela ngai, bokosepela, bokoyoka bilengi ya ngelingeli, mpe Tata na ngai akopambola bino. S'abonner. Kela yangani nga deja esi na s'abonnaki banda na libumu mama talaka Shelby. Tu vas avoir toutes les actualités des artistes, gros musiciens, ba artistes nyonso oyo oyebi abonne. To esika kaka bakomi wana s'abonner wana parce que nga mpe na Cordis Mukanya na kozala ba star na bino nyonso oyo basepelisa bino bakozala wana bosabone massivement donc bosabone bokozala jamais dessus Sherifi TV ezali mpo na yo mpo na nga mpo na biso nyonso nyonso bien mpo biso nyonso tovivre bien mais bino zwa mosapi olelaka otie kaka place bakomi sabone otie kaka tan okomona cloche mopanzi oningisi su cloche wana tan tan na mbala moko ba notification ekebanda kobaka yawo benu s'abonner bato nyonso balingaka papa masuaku soko s'abonner te na okanisa nde tolala balobi okomona bato na omona te nga dj na ye napesi na message na micro nalie lisangu me nameli yango te bacomprendre shelvi tv nde makambo shelvi tv nde na vitesse akosakana te tala nga naye napi kosabone kosabone ezala ngo gratuit kokuta biso nyonso au grand complet na kati ya Shelby TV. Bongo yo tikala mpo na ba mama ba papa ba jeune biso tout s'abonner na Shelby TV. Yaya somba savon na yo savonner savonner ah non Shelby TV yobanga na nga Shelby TV nde makambo nada ayebisi bakopine na nga basala donc baka kaka liboko ei liboko na yo odobiki mbala moko okomi osabone ende likambo ya mabe monde borabe bibe na fi baleva biso tout tosabonana savone. TV.